Les lobes et rosiers comme vous pour Nani. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Papa, on va qui est bien sûr bon basol en dehors. Papa, beaucoup sont habitués à la danger. Oh, tu sais bien là, y a papa. Pour papa, mettez ça là. Moi, quand j'ai zani ni bien. Sans moi, que j'ai bien été. Ben, à moi, pas à la chimie. Exacte. Et c'est plutôt à la chimie. Moi, quand j'ai à la chimie, ma boule on a besoin de kundama. Ben, moi, quand j'ai besoin de courir ça là, moi, j'ai là. Donc, j'ai ça qui toco. Pourquoi est-ce que toco canté? Je suis un peu plus de temps. Il y a un impact dans l'idéologie de Tobek et Bisso va sombrer sous Kabisanga. Si on a un peu de temps, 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 comme le roi cimetière, comme il boit nini, parce que ça n'a compagni mon corps et ton arrangera et ton gala banorme été et ton gala n'engue à foin, bon au balia va détourna le lobota la résidente en goyo batiké la banne à maille le lobota banda kounde kei ba boutique ba maison d'abiamadon partout le lotique le roi des airs à la grâce à pour la compagnie moko et à la salle en zéla et salon la banorme été batika le lo ba imboka na désert. Pas si peu mawa na ba compagnie musu zo tonga dia to ba tu o to kangam no te to ba no denoncer ba to ba zo sala misala ma be na mboka na biso bota lelo awa to za bele bien na commune ya Kisesu na quartier Mbungu na wenze ya bambu karande boyo ka ba ba na Kisesu tonga ba yebi bo benga ki biso yebi Fabrice Mutombo bo kitana bino lo bela ma mboka bo bela mboka tali nzela bo ke na nkuna Kisesu bo la kisabatu ndenge ko to yo ba delesango ba tika yango ba bwa kisa yango. Le lobby sauvé est obéi au Kangama Koloté, au Vanda, dans le bureau, au Kitawa, sur le terrain pour la relaxabino, Nenge Awa, Basundoli, en gouvernement, Isa, Pia, Gentilin, Gobila. Place Yango, Nebo, Boro, Salam, Sabo, Welisi, Tomo, Wanda, Moussalana, Zamba Telecom, le lobby boya pour soutenir Bana, Yakinses, Obazolela, Bota, Banda, Kundenge, Tikali, Bota, Nenge, Batwaki, même Koto, place à Tap, Moutouka, et Roki, ou le Kassouté. Ah, c'est un système que Boya, le lobby, Tini, Bachinois, tout le monde a un matériel pour nous faire des choses, pour nous parce que avant de faire des choses, nous avons des choses. Nous avons des choses. Tu te comme à 2025, l'aime sous coton sur vos athées parce que mbou les obéta mbou la paix et katana en honte et que bête en tout le temps. Boko ba konjamboka boyo kambela na biso yeke biso to kitara terrain misu na mine zala ming na chaîne na biso parce que biso ndeli so mo konjamboka na mambo etai me fracture sur mambo etali banzela donc bola boyo kambela na biso bota la bana kisese lo to la kitito la kisabino bota la ndenge bazo de la bota la bango ndenge botiki bango
2023 élections zali bo zana besoin le va voter bino ba ko voter bino na modèle on a limité parce que le lo bazomo le ko la bo sunde li bango ba ntira msu bo to sala mais bango c'est comme si bo tiki bango le ko na mungongo ya usamati na télévision to kita na terrain le lo to kita un terrain pour to lex bino ndenge nzela oyo e bébi e zai sous et comment impraticable moi ba to pratiquer on zai sous te mitu kapé a route le kana sous te ai tiré le roi des ebo ta rabino moko a toujours moi ma télé ba ndeke na ba nzinzinde bazolo ba donc awa ma to commander to avant tout, la Sabino ben c'est avant de l'endinger baby n'endinger comme il est praticable. Moi, y a Jean Kinoa. Vient en Jean Kinoa depuis Paris. Y a Jean Kinoa depuis Paris. Bah, Fabrice, tu vois que bisous sont pas si marrant. Tu repères sa marrant. On a une idéologie. Moi, t'en as beaucoup de flash. Y a beaucoup de flash. Les likes, Fabrice. Y a Babi toujours. N'a qu'à répéter Fabrice Mutombo. Il y a beaucoup de flash, Babi Yonde Makamu. Mbote na vie nangai, hein, Roger Luma, Babi, Action Fati, Roger Luma. Action Fati, Roger Luma, Babi, vie tozo boirayo, bolo belape, bana ki se suyango, bazo lela, bota lanzela, ndenge koufi, komi kartye kalamite, ezo kenubunga, ce qui est le gouvernement salité, ce gouvernement central, ce provincial salité, tout côté va perdre mandat, peut repèdre, bilor on a bango ya motu ya don, bote ya maloboko. Mbote na bosu sama, mbote na deka depuis Canada, balobi. Mbote na pire vient en garde de voyage en Bosco na le makola ba le to za belo bien na commune qui c'est sur na quartier Mbungu na wenze ya bambu botala bino moko ndenge érosion et lié bandaku et lié ba boutique peut avoir besoin de bien manio sur za la kwa ah tire le roi des ectes mais ba panda njelande e baby et comme est praticable to le kana image à tonton mo ba preto songa sima to le à l'humain, l'incréant créateur c'est toi, c'est lui qui se suffit à lui. Mon gomone qui a barcaté. Kombono, yangona linga kango Kombono, yangona luka kango Kombono, ba presna ba bine la kaya papa. Na mouna presna koukwe pesa mana kombo la bible na maboko. Et le président de la République, il a dit que ya Adonai. Yangona linga kaya papa. Kombo no, ba de mope babanga kangoe. Kombo no, ni limo ma beto sakaya papa. Na mona diabe kusenga bia misho kwa simba chope. Boya no la lusamba ba de mo, waka bangona kwa. Mata kisi bamba wakaya eba ma Banganga peba iba kaya eba ma Natikara kumura temo takisa ni mwake Nasa na kisi Hata mwa mweke ya loba kasi ni pamboli ya zame Bami bomba kakoto eba kitu kina bangote Kisuroka na bangote Nyoso tu eza ya zame Hey Kombo no nzite pe to sakaya e Kombo no nzite e pa makaya e Osana mwise zambe ligo so ya fara yona zike Nomona bato mwashike boye melaba nyoka para o Ekomisa mai uja e Ekabora mai na Egypt Ise kaba magicien baswa ida kosala bato mwashike Lokote, déjà nzambe, déjà qui la nyosa Kombo no, yangona luka kaya Kombo no, panisi peba yeba kama Papa, tango koma kamo kini na maiba Ngova tesaka ufonde te Biso bato to tumba kameka apre koti tanda Malgré tout kome majoma sepa te ali no banani Ligamwa kukamwa, pisa pisi mou Ma signa reconnaissance, ma louange, ma présence na yo mon pauvre. Kombo no banya ma peba e bakaya e. Kombo no bunda te bakaya e. Bunda moni ange akoko tambola. Quel respect. Sabanyama, you think you see my
na fondation ya ndako yonde libango bato ba mona kesa ngitina yango ndeli konsia ndako fondation libota nanga esimbi nga makasi oyo libango ya taro ya ya yango na mokwe ya te yango nga na kuli mata na kozala tujungwi yesu ya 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 we mupeta mabela kuibimba mupeta tatwani kujinkolesha ufuku wa bantu kaba bantu ufuka hey, muma utuka iswa kushibe ya njoka vula ulenjila kama kwa bui hey, na bengo nani papa bana maranga bali kitoko samba lola nikunzi ya fani nama papa nama hey, na tumbulio nikuraba kula bamba uliki pasi ya kongo uliki pasi nama uliki mara juyu mara nikira bezi lukote si kwa uliki tata nama uliki mama nama uliki mandiku nama motema boboto omengo eye na sanyo sika kuchayo na kuchayo wapi yango azele uliki nara kumui uliki bumui nanga ikuki uliki nara kuembae uliki nyoso na bevo leki mili kyoyo na kumila pena kuyo ndemye yo disolisyo nyoso papa yango kumono yango na kakangoe Combo no, yamona papa paya. Combo no, yamona. Ule kimi kesuka ena bafuta bena. Kani solo kuta bwana mati. Tine kemo ya muti ya wali muti. Onati. Ule kifresno de la musique na sana nyosi. We anuna muti baso chakarba bamba. Be balinga yo. Bota mana mwendo, bota mana mwendo, sinde mwiri kebanga yo Bila kana yo, eza bile ite kukula na sanza Kwa mwa kwa mwisi, mwiki nyosu Na referansi te mani, mani suta Mwiki na natati, kwa mwiki mwana mwani Kwa mwiki mwana mwani, kwa mwiki mwana mwani Kwa mwiki mwana mwani, kwa mwiki mwana mwani Et Seigneur, je t'aime Jésus. Namor t'aime Anna Lingise et n'entend pas ben passé. Anna belle la caca Jésus. Namor t'aime Anna Lingise et Atana Bisengo. Mana tombola kaka ka Jesu Bato a malade mpe bako myo desespere Ata na malade mana bondela kaka ka Jesu Mobiki si ababeli, Chovarafa Bato misosu pe ba prisonye baka mama Me ata na boloko mana sanjola kaka ka Jesu Polona silase bakoma ki libre Simoni petelo kutu molo bimbi simonene Atika kakolo bombi si alanda kane kaka jezi Matye kutu mofuti simpakwe Atika kakofuti sampakwa alanda kane kaka jezi Luc chapitre 7 Verset 13 Esaïe 43 Verset 5 Bonini sosu Baba komyo tcholangai Et pourtant Nana ponananga Zela lobiko Bonini sosu Baba komyo sekanga Et pourtant Nana sarila kananga Shiloe Kone langa ya Salomo Kombo
bana pe baleli pasi ezo sala bango ndenge bazomona lo mapango na bango zo kende ba otila ke lo so mapango ke ba okende wapi na ba parents na bango zo sala biso mo pasi ko kitabwe ale matundu vangu bolobela na ba nations ni partout kuna bino za ba diaspora bolobela pe makambo le façon ke ba cha pe maboko pona commune ya Kisesu ama na quartier Mbungu kote ya wenze ya bambu banda ko komi ko quartier Mbungu Mbuku quartier Mbuku. Oh déjà banjele comme ko kende donc ma yesa donc banda ko zo kende donc pas super ma wakuma yango na bana kutu wa ba leli ya bonjour bonjour comment on est memo yo ngi bisa batuni ba olando kuna ba kondi ba imbo kana so bazolo ngolo bani to le mi ko ngi mate pas banda wa so kende perte ah ma bengi sa la matina se kuna ba moto so ene ele kati ah mi tu kaboka so ma kele mi tu kati ido yo ka ngoda mukedi so nino singa mo konza mboka papa fati beto ya yo karabatu nino ro singa ni take mwana oye bisaye aya kamera to singa ba pordo pordo ba ya ba sa so nzela po to kuma pe bien ba se ka biso mini ba do se ka biso mini ah pordo pordo ba papa bo bo ya ba sa so nzela bo ete Boete, merci beaucoup yaya, merci. Kakande na lobi bana mikie bazo pesa biso ma bazo lela vuma. Ndenge bapango ba papa na bango ke mbote yaya. Mbote. Tala kamera kombono nani? Eli. Kombono Eli, Eli bete biso histoire. Lelo ba rejoe kombo epona nani? Ba tondila ko sanjila wa te jona wa te za pete. Ba te wa te jona na ba mbule bete memia ngo esalima beng. Akutu butika mnene zake abutike ke. Parce que et quand tu tiens ma pangue bah toi ma pangue de qui ma pangue qui est belle là na bah mes jambes tu es à qui qui non tu vas bouger yango c'est mon conjambo casse la base du bon chilabino faut pas y rebondir sur une zila merci beaucoup Kanda na baisho to kitina terrain ba imboka na so bolanda biso monde tie parce que chaîne na biso za partout dans le monde ba bili so bon konza mboka fati beto mo kwa ntombolo ba ile loto kitia pona like sa mo konza mboka ndenge kotoyo erosion lié ba nda ku pe lié ba boutique na ba maison nyo so ya batu etikali desert a wa likolo ya compagnie moko era o sala nzela wa lelo botala resita sa o sala ma ko sala ba caniveau lelo resita yango yango to luka ba imboka pona o sola na bango mbote na yo papa Mbote papa. Otali batu azo tala biso awa toza wapi? Toza na Kisenso. Moza na Kisenso na komini? Kisenso, komini ya Kisenso kaka. Komini ya Kisenso na quartier nini? Quartier Amba. Quartier Amba. Oui. Ok. Lolo to ya tomoni awa lugo la desert batu waza te tele kominga ya mabulu ya obamba basaki. Problème mine le kakia? Problème le ki nzelo ya Kisenso lungo matete. Lungo matete te koma na komini ya Kisenso. Nzela ezalaki nango bien. Banda ba oyo bayaki kotimola nzela basalaki yango. C'est une compagnie, c'est une entreprise yaki kosala nzela. Yaki kosala ba premetaki yango na bango ye moko société compagnie nani l'état. Mais ba ye basali nzela au lieu ba wela nani ba tracer ba ye ba timbulika ba mabele esili kokende ba kende ga pe batikale biso ba rojo. Donc banda ko zokufa batu bazokufa. Lelo boye soki mbule beti moya ko vande zate moya ko vande zate mon tema passe vraiment ti soki mbule silinde wala mwa kimi ay koti mwa kimi koti mais soki pa marie yango bozo mola banda ku ndenge zo bukana famille o boye banda suka na suka kuna pela wenze msusu zo mata toti la wenze kuna msusu zo mata zo mata na sima msusu kuna bo ba famille o to kenile bango wapi tokozwa so mbongo wapi d'abord le peuple bolobaka yango banani bakosunga yango bino pe bino nde leta muto ko kosunga peuple kote peuple zo le fotia mlokolo ye ba makamunini zo le kakuna soki bo ye tetinda delegation ba ba pe so rapport hein bo to no souvrir ata mbule zo beta zo prida zo libanda mbule zo sili lo na libanda koyo ko kunda sika nini mai zo le ka mpote pe sa problème te sika vandi alors tata to le ninje lo papa to le mbi bako bengisa biso même na commune bango moko bakunji baye kuna
tokende bisonyo to pesi ba declaration nyo so ndenge to lingime obozela kaka suite zo ya kaka zela ko zela tililo tililo resultat to zo resultat alors sikolo na zela ya chaîne na biso itetifika ndeto baka li so mo konja mboka bazolanda yo nini ko senga na bakonzi na ko senga na bakonzi ba ya basunga biso Poto zaina bana famille bana pe ba mwa ba école za pembeni awa moya ko traverser alungo kula na ngambo akati sake nokota na classe ezate bo biso pe ba papa evandeli comme vraiment compliqué sika penda malamu yo vanda ke no na vanda mwa place boye mpona zo mwa mu pepe ezate misala pe ezate bo sikola ba passe ya ndengo toko sala ndengeni Ye moko tita mukunza tala atinda ba delegation ya atinda bato ba osala misala oyo ba ya ba sunga biso po biso peto jo mwa kimya Merci beaucoup papa ndengo nime na tuna biso Merci beaucoup Mbote na le matundu vangu pe JVC vangu junior vangu kande to baka junior vangu na Londres pe ale matundu na fui du sud banzamba majeur bango wana bato ba soutenir biso tozanga to pe so mbote mbote ya Mbote papa ya biso. Mbote ya makele, kuna problem nini za? Ah papa, biso te olemi ki sensu oyo, ki sensu to omo na moka biente. Do biso ato mela kata mai na pasi, tala, tanzela. Tala, oza la kinzela, taba jene kaso kuna basani. Mosala do i pasi, do mwanyo ata vatele ke zate. Mwanyo ki ato rompwe ma tete, zate, ki sensu do. Mbote ya biso ga li bengo, tomo le prache zala ki awa. Place ma bonne soeur qui toque au même boulot à la cama baigne et c'est rien comme conseil à tel et la seule camambo calabiso pour moi que j'en ai encore mal à monter. Voilà son abisso papa, voilà son abisso ton cocatin. Collier passe au manon matin banzalem ma colo transport et saté coura passe et papa et tika contre l'eau batté coura contre l'eau batté. Ah papa. Mai wapi ngo mai wapi mai to kita kita mabulu kuna manzelengelenge kota sekuna donc kota lwa kota ki mai oyo sokoli pe to lo ba pe makamoko bino moboso mona kana misi wata aka bino moko wa danger boy donc mutupe ko mwa ko ya tonga tanda ko esa tabanda hune sa tala tala pa si kuna banda bozo mona te boy ke sota mama mukonza sunga biso Nino osenga na mokonza mboka nino osenga na gouverneur ya Chatini Ngobila bazolando tali kamera Ah papa Olubaki yebisa so bango bazolanda Papa boko sunga biso na ba danger o toza bana ya papa Po papa mutasala mboka na eza nini bien Samboka ezala bien te bana mwa bazala kimya ezate Esenge tozala kimya mboka pe zala kimya mabulo na biso ekundama mboka na biso pe kurezala Moi, ezala donc ezaka kitoko po bo estoko kate ataba na mikedo ki bo mola ba simba bidon mai ba ke otoka ba mai mama fola fona mam kola ke otoka mai tala ke ba danger ba jeng garçon ne ba so mata donc zela kitoko te hein elo bele to le mkondo sunga sona mboka na biso kurezala Maezala. Maezala basi papé ba héros. Mabulu oyo don to lembi to lembi. Toko kakute normal so. Toko mu mala suka. Toko bana suka to leka mkonzinda sunga biso. Acha biso loboko tu oza pera mkonza longa mboka na e. Eza bongo. Merci beaucoup mama. Merci. Ande na lobi mbote na na Alain Matundu. Alain Matundu vangu depuis Sudaf mbote na JVC Junior vangu. Balbi famo kitoko famo e ba rosolo la bien. Mbote na papa. Mbote Mbote papa Otali ba imboka yebisa na biso kombo na ona pe awa tozawa tona kombo na ngaza kombo na nga mututa kashala awa tozana komini pe quartier ni ah oui toza quartier ki senso komini ki senso komini ki senso quartier ha mbuku quartier mbuku ok awa mbuku yoko tuna awa bo vivara na ndenge ni awa to vivraga bozo mona mabengo enziro esala ki tutura kende metete pepe na yo Bango ba ye dame pe nzila ya ko bobongi se pe ne ya bakima tala ba baby si batu ba bino sa ba kei ba nda ko sala ki awe kanga mitu sa tala ngumba sko yo comment je peux dire elo ni ese ne lo marambo e ko mabo e sel pon pon juste rapon ba nzila to mbula nde beta gine selbu arrêtar balobi gouvernement Gouvernement pèse un bon gondam. On va sur la campus. La campus, ok. La terre, on est la campus. La terre, la campus, oui. Après, c'est Kitawanat. Pour voir les coteaux,
babi misabato ya sahiri foru wana kuna babi ya ngana bango tulifiki basa la msala kufenema ya boyu kupesa mbongo yango msala yo ya kangami lobo sabu mbuzaba victime ya likolo anzela bongo ba yako msala et créer le loba erosion niloko loba na gouverneur gentil azo landa yo loba na yazo tala yo bango bato ba crier ma benjoy ba fushi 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 nzela zela pla papa chechu munga kende ngumba te tala isikoi Je suis un peu plus de temps. Avant, abakuma na niveau ndengite tozali eza passe donc yango wana basala na makanisi moko ya kimutu baya kubongisira biso nzela merci beaucoup papa mais difficulté ni bozana wa pa nzela courant mai pesate courant kemke manœuvre trahison oh courant en panne tu yango bazo kata kurato mona foti te bana na biso bazana na biro bato bakataka bakwa faka po bali aka mikemike ona mikemike eh papa OK merci beaucoup papa bon kumuna nga mututa kaka nena obaso to kitina terrain il faut to tuna bayimbo ka mbote na vie na ngai Jean Kinoa depuis Paris ve to ye vraiment to la xabino komi na bino ya banga moyo ya ngoyo o bolela le like bo vike to kitina terrain bo la xabanga moyo po gouvernement mona Echappé le boko, moi un conseiller personnel à président de la République, papa Nabiso Pires, Yannick Lutandi, la Obaï Tokita, Poto Laksamarambo, Tokiti Lelo, Nanzela Bokas, non, peut-être déjà, ah ouais. Moi un papa. En beauté. Oui, bah, il y a partout, bazo Nabiso, parce que chez les amants, tu vas au Nabiso. Ah ouais, tu as un peu de Kumonayo. Kumonanga, ils allent papa Kilundu. Ah ouais, tu as un commune, ni Pekka. Tu as un commune à Kisenso, tu as un Amba. Na quartier Amba. Quartier Amba. Oui, difficulté ni bosa na ngwa oyi. Difficulté tozali na ngona quartier Amba botala nzela ya Kisenso. Botala bandaku na Kisenso ndenge zali kokende. Bana Kisenso bazali kolela. Bakonzi bozali wapi? Bokoyoka ya sans mort bozoya mbangu pona kotala bibembe wana. Mesikoyo bibembe zana nuté. Bino bokuzwa Ma coquette pour na kobimisa bana qui sense na danger. Bana qui sense bazokulela. Banda ko ezokene. Nzela ezate. Population bana mike sika koleka ezate. Même bino ba kondiso ki boyawa. Okosala tournoi. Oleo leka na makadam, okosala tournoi kota na batu pangwa batu. Tala to babalabala mike mike ndenge zubukana. Soki botira attention te na 2025. Esika na pesi mu Congo. Bota la gauche droite nangai. Bozomo na ba événement. Bandaku courant. Bozomo na. Eza kolobate. Oyo azana miso akomona azomona. Oyo azana mato ya koyoka azoyoka. Bomona batundenge baza kumilela. Bosala nyoso tu o basala kana ba commune mususu pe na ba quartier mususu botombola quartier lukula amba. Botola community ki senso pe Batika komilela bandaku ekende batupe bakufwa na maya mbula na bansi ya koloba minyangona Merci papa tokyo ndenge tozomona wali benge oyo erosion oyo boni webisa soke awa izaki nzela batu bandole ya mituke bandole ka awa izaki nzela mituke za goleka ti na campus kuna na homme 30 skolo ni ne créer erosion et loko créer erosion oyo ezali batu oyo bayaki kosala misala oyo batiraki attention te ya kosala misala oyo Basala kamisala liboso batiraka attention kotsala baterase mais bango bayaki basiyaki nan baterase te bayaki kaka kotimula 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 babosa ni baterase yango moni esali ba acte Est-ce que bokomela déjà gouvernement central et au gouvernement provincial pour na makambo oyo Na basi soki bakonzi baza kolanda commune kupesa raison wana ngana kupesa raison wana te commune ndia kupesa raison wana Est-ce que komaki na bakonzi Kuna ya likolo po ba télévision zéro. Tout le monde tourne point parce que tout le monde na zamba télécom. Tout le monde ke bukana ke rosu li ya kango. E ba habitant to ba isage to ba
bana quartier wana ba bimaki ba tchaki mo mandala ba tchaki makelele mais bino mo tchaka makelele te pour nous parce que so bo tchaka makelele to mo ke boza la arabe ba ba tchaki lo to mo to ndé zamba telecom kuna lo bitu moneke misale salamaki ba ndi ko sipa be rose pourquoi pas bino bo rose ko sa pro bo sangani te bo tchepe makelele en fait que gouvernement pe mo na bino ke la parce que bo bo mo na bo lo bitu mbulo ko beta bo mo na koto ni so ba to pe de ma ni c'est comme si bozo lo bate ya ngou mo na ke gouvernement pe beta kara mais gouvernement ou beta karate. Puisque bana qui sense soki ba bimi ba lobi ba ko bima na danger pour nanini gouvernement ko tala bangote mais que gouvernement yemoko ati a pat ati a kor ati a makolo na ye aya ko mona yemoko na misu na sima akende kuna lo ba ya solo to longola ma ko na biso to komi to moni pe bino ba to likolo bo pesa ndingisa musala wa ne salama ba mabengwana e kunda ba mabengwana e faire susute. OK. Toza na président moraza motema malama za motema mneni ayokaka mbele ya peuple. Ni lo senga na président na biso Fati Beton de to bengu kwantombolo pona nzela na binwa. Soika ya yokaka pasa na. Ya solo soki Fati Beton azana bolingo ya bana Congo, azana bolingo ya commune Kisenso bazangi nzela donc Fati Beton. Aye ba bien que atinda délégation moko eya ya solo penza ya komona akomona ke ya solo azana bolingo ya peuple ya peuple na ye. OK moi li lobana suka ni na pona mission lelo bo pona mission ya lobali basuka kaka tozala posa ko benga président Fati azana bolingo ya peuple a part. Merci beaucoup papa. La Clovis va dire bien comment on a porté à Tongo depuis Paris, commune à Bino Yango, commune à Bingeli, moi, commune à Bingé Bunga. La Nenga idéologie, la Nenga Indoussa, Babi Matro, gouvernement central, gouvernement provincial, Jatini Ngobila, depuis Tenni, les gens qui ont pêché, Yopo, Osala Moussala, Nopo Bungsa, capitaine Ayo, Makamba Bouende, Tika la histoire, dans les gouverneurs, les caras, tout le monde a Mambabou, les lots qui sont sous Elingé, Elimo, dans le quartier, Nabango. Bientôt ngeli moi mais grâce à yonde pour vos solutions ya moto le poto la tia biso media to lo barato ki tantien pour non la tia ndenge misala ezo salama to ezo salama te ni nezo leka na kati ay baimboka mbote na yo papa mbote papa o expliquer baimbo rande to salaka awa to za ah to ana komina ki sense précisément na marché o babengi wenza bambu wenze ya bambu merci beaucoup papa kombo nani comme la Flavien. Oui papa Flavien to ye awa to moni milinga milinga ba erosion lienda ku lieba boutique lieba elema minanze la difficulté ou tel non wap en tout cas ba passe nga mona victime na ngo so tali maison na ngeza na no te ka ciment ciment so tali ga le long ya partie nyo so tout ba maison nyo so tout et que na erosion vite na ngo za ni nzela o za ki bien voilà to ko tsape na ba marchandise ba car pena mi tout ke zo zo tika zo pena ba ciment nanjelo to nanjela ka ko zo mon mitu ka bene do tika so ba sima po nga za depositer ba sima mais au fur et à mesure ba pesa mongo le gouvernement o ezaki ya papa o ya toma luaka. OK le mesip se ba ye ba ndu o sala ba ndu o sala nzela o e no bena le ta ya bien le ba sali o lie ba ke na o tina suka suka. OK ba komi na o na suka ti do ba sali ka nzela e ba ye ba timuni ko timuna ba ba timuna na le yango siko e sala ya biso ba koza babiloko. OK les to jangina so bien ba carré ba no ya nango et tika so ba marchandise ou enze pe jangi mo pandi pe no do ma pena ke ou ne pena ten terrain wa déjà to le ka bo mais à partir ba to na le ka ba kié ka ba timuni on ya ba pe ti pena couloir na mai na mai do mai ba ni go ya mai ba mbula mai ba mbula canalisation za la kité oui ya ngwa ne sali la ba mai ba mbula mso zo ta la ba mapango ba tu musuna ba venir et sangani ka la venir na mne na li et pe si be raison go to. OK ba to na le ba ya ka so ba tika ka ne za ki nango mele babiloko berozo ezati nino osela le bango baye ba planifier ba bonzi nzelo le bage na moti na suka ba suki ba kati ale mbula pe ye tabani odame pe berozo pe mono sa. OK nino osenga na ba konza mboka ba imboka no suba zolanda yo ba tokti amboka na biso nino osenga ba parfois ba bazwara ba tante ya rotala mais le lo ba zuti en rotala yo nino lo bana ba elo na lo ba nzela oyo eza yo mtaliboso ya wati ba te bele ba ya même ou du président assemblée. Okay. Papa onani awano ya yakuti l'église moko wana na Jean-Marc aya ona osus aya na église o baya batala benanzela o lotinde to senga na bakonzi faleka babongisa bzo nzela to zonga benanenge zalaki do nzela zonga benanenge za iponzela o
les nzela ou les facilités même les étudiants au batanga la campus vers chango bah les même nzela ou à l'époque où tu vas les bonjour ma tete bah qui t'va gérer chango bon on les lota nzela ne beba donc n'engagez pas votre sang dans le gouvernement à ça la tout possible à ça la vite fait bon nzela ou ils ont un bon état pour les ala n'engagez pas les bonsoir les étudiants au bahé à toi bah mon les bah je connais les gars nzela ou mais les lo les gars, sous des points en ligne, érosion. Quand on est au gouvernement, en tout cas, ça là, vite et possible pour tous les gens. Pour les gens, ils ont une activité belle. Moi, je suis là pour l'émission. Je suis là pour les gens. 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 Je suis là pour donc, si vous avez besoin de vous, vous allez bien au niveau du marché, du terrain. Pour ce petit biso, en tout cas, du sens, vous allez lire le catalogue. Merci beaucoup de vous donner un petit biso. Merci, papa. Quand vous avez besoin de vous, vous avez besoin de vous, vous avez besoin de vous, vous avez besoin de vous. Les autres qui sont dans la commune, qui sont dans la banque, dans le quartier Mbuku, dans le bambou, vous avez besoin de vous. Nenge ba imboka bazo vivre nenge ba rapo ba sera bonzela le lobota la resita le lo zele comment est praticable le lo vraiment pas si peu fofofofofofo mais yango to sengi na mokonza mboka to sengi na gouverneur Jean-Tine Ngobila 2023-2024 élection zali soki bokotia liste na bino atema to botala bino moko resita yango boki nde ba imboka ba lobi boki ba papa pe bana ba lobi ba leli ba bi pona bango so botiki bango le bo perdre ba mapangu lobi ozala oh tu as retenu la bonne boue. Eh, yango déjà tout bois qui me bela, bossa la tout, boya, ko zipa, ma boule ou érosion, parce qu'un zéro est important. Et bandit depuis homme 30, zéro, homme 30, et que au bien boutine à ma tête. Deux ans, zéro, mon robot boki, ko reconstruire en sous-tour, ko réhabiliter en haut, et vous allez au coup, mon pont parce que 2023 ou 2024, élection zali. Batabosso va vivre, na modèle ou, so boili bango, ma bonne élection, boulou, ma poule, ma zone, ma monte, parce que, basa déjà, n'a risque, bako boudé, la m'souye, bako, bako, l'anda bino, la système à idéologie. Donc, tu vois que tu es là, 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 tu ya mabe makadi ukwa baza bande kuna biso ba kongole baza makila na biso to yaki apona ko lakisha bino ndenge bazo vivre baza pe ba ning bande kuna bino baza pe ba ho ba pota ki bino boka ni sa pona ka commune ki seso na quartier Mbuku oyo e komi deja e praticable ba kuzana système érosion zo lia bon bande ko zo lia ba boutique a bozo mon ekomo ko deuxième mo baso ko zo li kolo kuna bo moni vuma bino na banda kuna bo e ba tu ba kimi do basi pe ma wa vuma so ba konja mboka bo landa biso lelo bo ya vuma bino moko bo ya ko interveni o zelo mala pona bino pona biso to suki vuma wa tukuta